Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oyo kosala biso bafilme tokoma yango filme ngo boye la reine Soko bazali na mwana posa bana na mike ba orenye bazali na ntina na biso biso bakoko boboke na biso. Non, ezalaka na posa na bino. En fait, tozala besoin toujours expérience. Bango bakagénéré lokwa toya mibange danse na te ya mondibu tokobina te po toya mibange toyana tokobina jeune producteur en plus ya boga aza simple ta biloko ya yambi yango yaa na ye abitaki kolongo na mwana kolongo abukie ma mais nazopeloko gele gele na mai pembeni a bazwi su wiski babambi mpo nakende mabolongo natambola na yaya malembe na komema te nasomi mpe na mutu nakotambola makolo na se maboko te nakoka totambola bongo. Omeli makasi. Bango bameli moye te. Yo omeli te. Omeli te, ozolala pongi te. Aza kolala pongi na meli te. Bameli lokola bana mibali beyanga bameli te nga nzela tika kobanga. Babengaka mama ni mama ni mama. Mama bana ebele oyo oza mwana mosusu poso nde tovanda nayebi ke nkombo wana ezolobela oyebi yango bien mais nano nazwa grâce te ya kovanda na yo kolia na yo nano te nauti epa bato na yo lokoli alpha biso mpe toa na posa mpe ndenge omataka mpe na bandeko mosusu mpe oke na bango boye okendaka mpe na biso neti ngana na mata avion te soki ezali ye tokomela akosomba soki ezali ye tokomela akosomba ezali ye akomela soki esili ye Mino lolango nanga obomaka ngai yango nakimi ekolo na ye na kaka epai na yo nakoti libala kuna bana na sundoli basouffrir. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Dario, Jonathan Dario. Voilà, ok. Yango ekomi vide boso bakiti te. Bakiti na wana babe bakiti wana deja ebebaki nango nabongisa so nazwi mbongo nasomba mpe misusu mpo ezala bien po basolution baka studio ezonga bureau so ezongi mama ezala nango bien mpe biso naobongisi lozele ba 2 minutes awa na bashoga bato ebele ebele tosala yango. Yango mwa désordre oyamba so bapaya misusu. Si naozela joli wa lelo naozela poso lolango nabengana bango bakomi papa Paul Fikipo FBT nabengana poso mpona bima. Ozelaka bango. Mpona baspathéâtre bafu mortaliser baartiste mambo ebele ebele. Eleka TV mpe elali a. Te ezonga nango eleka TV ezonga. Ah. Ya Yvette Lisiki, Nicki Minaj à Paris, bakiti ya na ndako te. Ah, kwa ba artiste comédien bayambaka na pasi. Oui, allo mama Poso. Boni. Ah, depuis nazala bino 13 heures déjà, nga mpona bima bokomi wae. Oh, bokomi na porte. Oh, bokomi na porte. Eza na te, boza boza. Oh, bokomi na porte. Apaso. Awa, awa. Napesaki nabeki kasongolu nakobosani kuna bakobosani. Biso tokuti boye te. Tozaki 200 nini ya 223. Totuni awa bato. Ah, soyez la bienvenue, la bienvenue, la bienvenue. Merci. Vous à l'aise, hein, soyez la bienvenue. Merci. Faites comme chez vous. Nakota na keti. Bon, il y a des fois, il y a kaka. Oyo bakaro ye. Ah. Malgré bakiti eza te, tozala kaka boye. Bakiti ya te mais kitoko makasi. Merci, merci. Papa nga mpe nanga kofungola te de wana nga na namonaki. Mama Lolango. Ningisa, ningisa. Bozala, bozala bino. Papa, okoma mai, eh? Mai, eh? Mai, mai, mai. Ok. Osa mai. Bozala très à l'aise. Boni bino. Bien. Obenda boye ndeni mama basi. Leo sikobika te. Ah, mon ami de santé, il est vraiment. Ah, Ah, ok. C'est ça, c'est ça. Tozolanda yo. Talaka yo moko nyongo eza biso to balomekolo bokomi. Non, na yini. Tala na Turquie, moi tete ezalaki, moi tete soki ekiti ngai. Ah. Yo na bino misala tinga boumeli eh. Oyi camarade ya bomwana ya mokolo ntango Abino mpe quartier moko lisusu. oyo azalaka moyibi oyebi te kinko bokomba camarade. Okende ndaka bato boye asa ayibaki oyebi te. Nani ayibaki oyebi te. Donc azalaka moyibi banda bomwana. Mais biso sikoyo banda bomwana toyebani. Si, ça se voit vraiment. Le prince du rire. Vous à l'aise, mère. Obanga mai. Courant Kinshasa, courant ya te. Ah, courant eza te. Osona kolobaka solution. Mais yo mela nini? Nga namelaka na nga jus. Mutamela bien aza te. Yo mela nini? Mutamela bien. Solaire ye. So mona so mona tie bose koto. Naomela te. Oyo mai. Naomela te. Namelaka mela. Yo ba jus. Jus soki mwa fin eza mwa mélange mwa neti. Whisky eza. Eh, wana na place ya bakoka. Iva marula to mela noji. Atomela nzo miliki oyo kaka oyo miliki. Olamba te. Moke moke. Alingela na awa mwana mwa terase ya moke mwana mwana lokola fleuve bokati. Mai sikoyo tokolonga mai kaka. Ah, biso boni biso. Nga mpe naomela mai ya lokola osape. C'est moi sucre guys. Ah, donc c'est qu'il faut ah. Kokende na tiaki na compte ya bien c'est faut na bongo bongo na bongo na bongo na vitalo. Vitalo kufuta demikasi. Non. Mbula mosako kaka Oyebi moto na na te. Moi, deux là, c'est bon. Hein, Bibi Lolo. Moi, deux là, c'est bon. Chance kutu oyebisi nga mpe te. Ya bino biso eza te. De lingwala kaka, meka lingwala. Ok. Naye sani ba théâtre boza osala, boza na grand-mère na nga zaki. Oh, na osaki lokuli nini? Lo. Ah. Ota shuka sende na sende mama nani lola mo émission. Oh, no ni yo. Kasi kokala ba théâtre. Ah, ozosabela mama mama Jackie. Aza camarade ya grand-mère na ngai. Nalemba wana wana ekila wera mpe matanga. Bina mpe na paroisse ya Saint-Bena basali. Mama azali mwana moke na wamona bino. Lelo sikoyo, tala lelo oyo, tala lelo oyo. Parce que na wamona bango na bino tout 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 na wamona merci vraiment. Ozala bien à l'aise. Lelo toyei kokutana susu bandeko. C'est ça, vie ezalaka mpona mama ebele ebele. Siko soki bademande ya bato ebele kaka. Tokola te. Okombe mama producteur na biso bato oyo omonaka biso mikolo oyo oza na mwana moke. Babengaka biso bamama abandonné. Yo lelo oyo kosekese biso. Ok, te. Omoni na comprendre lelo art eza nango art asilaka te. Art moto apemaka nde. Eza ba opportunité nde soki nde ezwami moto alakisi force na ye. Parce que lelo na art eza kaka te ke yo yo non. Sala kaka mosala na yo kitoko bakomona yo. Parce que soki bapesi bino kaka topesi bino espace. Ya mosala yango mpe mosala eza yango dans le vide te. Il faut motu moko azala wana mpo ye atie makoki na ye, bino bozotravaille. Ezalaki mpe bungaki. Faut koyeba soki eza source eutaki ntina nde bamisoni ke baprésident na bino bazalaki kokangaka bino, mais soki baprésident bakangaka bino bafungola po mosu aluka force na ye na ndenge na ye moko, asali makambo na ndenge na ye, asali makambo na ndenge na ye mpo aévolue. 5 litres na yango oyo ofungola, eza nafungola. Soki abandela santé. Mosala eza na mona na tote producteur baza te mosala. Eza 3 verre namela mpe mai kaka na verre wana. Na verre wana mai ekota mokili. Ekotaka bongo, problème te. Ya elie. Papa ye biso tomela na biso amaule mabanjo chinchi biso bato mai. Akosala bongo te. Ekoki batiaka ebele te kuna. Akosala bongo te biso. Ati namela awa. Oyo mai te. Nga namela na mai. Te, okomela yango bien te, mela oyo. Te, oyo okomela yango bien te. Nga na nanga moto ya mboka nalingi oyo mwa modele nameli yango trop. Oyo na namelelaki. Mabanjo tombola tosala ntango chinchi to. Ayambi biso na maule ya ja plastique. Tobeta ata azomela ne mai. Ekoki. Oyo ya ja plastique te. Nga mpe na circuit na bi bamama okemosala bafilme, mais soki osala ndenge nini, temps eza vraiment mokie. Tika ngo kaka wana, nomela ngo kaka bongo. Tika amela 5 litres osunga asunga restaurant. Azwa kiti. Nayebisi yo oyo nde. Bonne évolution maintenant. Bonne évolution. Ah. Soki yango bien, nga nde ntango yo obengi nga na tourne Belgia, yo obengaka. Belgia, la patrona. La patrona abengaki nga. Après Gabriel abengi abengaki ngai. Après Mama Tumba Tumba. Nani? Caroline, hein? Caroline Ikwa mpe abengaki ngai. Aza na ngai, bato balingi bino mpe trop, naza na baniongo mpe ya mama mabana te, yo faut ozala bien. Oza baniongo nanga te. Kanyongo na ye. Eloko azoloba mpe yango. Eloko tozoboya nde bakale bakale balobi baza ya nyongo, batali kombo na bino te, balobi ya kale botalobaka nyongo. Te, faa bakana na niongo na bino nyonso. Te, wana na nyongo na ngai, ya bino nyongo na ngai, ya bino nzoka eza. Mais mama kosala théâtre na okata bacoup basuki banini. Kaka komi monene ya Nzambe. Azali moke, ntango na meyali na monene, me aleka siko biso biso tozotika moke. Kimia. Kimia na Nkolo. Nzambe azofulinga mpe. Nzambe ata mwana eloko te, mais richesse kaka Nzambe apesi biso yango wana, esengo kaka na kimia. Biso bamai oyo nde otyeli ya soko azomela. Ale matembele yango na ye nakepa na ye nde ekuke aza bilanga na lopango kuna. Namona ye bafleur yango. Otalaki bie te, matembele eza na nsima, aza wana na nsima. Otindika mwana bukelaka matembele akoma mbula mikolo, bukelo abukelo abukelo, omemi yango, sokoli yango bien, mwa 3000 francs, soki mwa moto tiango na Matembele kipaka. Kunga mwana aleki moko na bana, bana 4 bana. Moko moko mena yanga ya sisi te, keba 4 mo bamabakokenda te, acana ebele mama 74 ans, tokota bongo na bota koko moko 74 ans. Aboti mapasa mibale. Na vi na bota te, donc ntango namoni koko wana epira bango makasi, seke na kobota, na kobota. Faut pena 4 na minute oyo abaya kotanga likolo na bana na kati. Na mokoto kokala kaka na ngai. Ntango okoleba okoma déjà na vraiment nasi il faut travailler vraiment parce que tout ça mpe mwa eloko na biso moko nyonso elekaka mpe ata batala biso ata deux personnes mais bozala kaka na souci toza nango mpe makasi yango wana ya kosala mpe mosala surtout na fille. Bosanga na baartiste ya lelo bazobima, bajeune na bajeune fille oyo bosangana, bozala kaka. Biso tokoboya bango. Toza bamama po toza deya bamama, bango baza bajeune, biso toza deya bamama, towelana na bamoni. Ako biso bakola bamama bawela yango te. Bajeune fille nde babomanaka ya pantalon, biso maputa bakipaka biso. Mosala eza biso to outi na pongi nayeka botienga caméra, ojoue rôle nini, olobi ka maloba, nalambi yango, natie baingrédient esi tokeli biso aya teke baba na otangisa nga aloba ei koloba poto na kozongisa. Yo na bino na lokule ezakosala mpe na balokole. Akenda avant atikanga mpenza. Yo kozwa mwasi lokolo. Mbala ebele. Biso nyonso te, nga mwasi lokolo na ye mwasi oyo kozalaka na etabe ya nyufu. Te, yango ezalaka na suka na bokilo. Suka na bokilo nde ozalaka wa bato oyibaka basusu ya bato. Producteur moto asala tozala mama ete surprise eza nini yango olandaka. Bayaka bazalaki ate. Oyeba lokola elandani te esolo. Yango olandi biso, otriche biso. Nde na boye nga nauti nanga mwa baparcours yango ya wuti te, le jeune producteur auti likolo oyo, donc autosakana na rêve bajournaliste nyonso barêvaka. Talakaka mpe naleki mpo nazwa mwa polo na basket yango na ye. Sikoyo monene bona ozwa 5 XL. Ah, yo poto to vérifie yango. Mais non, ça mami Fikipo, mama na alingi mpe bino mingi. Nathalie Fikipo, FBT misala. Mama Nathalie Fikipo nde makambo, avanda na ngwende na ye. Mama Nathalie Fikipo, yo zala zala, donc zalaka ndenge ozala. Mama Nathalie Fikipo, motema papa Paul Fikipo. Mama Nathalie Fikipo, motema papa Paul Fikipo, FBT misala. Yo ozalaka kaka na ngwende na yo, zalaka place wana nakanga ngo te, nakanga ngo te. Mama Nathalie Fikipo. Nde makambo, bakisa nde makambo. Nde makambo oyo makomi na biso so tolingi na zo tosala ntango osili yo kuna biso azosanga ade amelamela ya na verre. Baverre osimbango trop. Joli, omela whisky? Naomela nanga mabula na komélange. Omélange olangwa ti. Ntango kozonga moto akotuba eza te, tali. Non. Ntango mibale vanda wana, mamanzo supporte. Nakomeli yo na WhatsApp. Ngai na omema nanga mosu. Soki namoni bando obetaka, tiki na ngai ozomesanga wana makasi. Asimbeli film. Soki namoni bando obetaka, komi na ngai. Osimbeli nzo film kesoki toboyi tosilisa. Soki ebandi kobeta, na nzoki na ndako, ozonga malembe na nsima. Place na sukeli nasiki na Bana na melelo te, namelaka mai. Leki ya baleki na biso na kati ya bayaya batikela batikela biso. Oza bien, Joli, boni? Namoni kaka libanda olenge tala ezaki yo ozala posé. Nazaki ozala posé, tu vois, tosaki émission, obaki mabe ya motu te, ozali kolamuka, ozoki osengi oloba interprétation ya bajournaliste oyo baza na mposa, baza mikala, bacomédien oyo baza na mposa badiembela mabebele oyo bareva basala mponga azosala ye na voi. Nga to nasalaki na poste kaka mama nini poso natie bango teka bakombo na bango kosala ça veut dire que bazo se retrouver, bamonaka bango dans ce théâtre. Lelo moto asilaka te parce que tozalaki na de la pete na de la pe azwa ndenge sulu te, mais lelo pour azongani na scène, basepela mpe na ye, tu vois pourquoi nini bino. Biso toza kaka. Biso nde mpenza nde il faut tosigne mpena. Biso nde biloko nyonso ozaleketwa ndoto ya bato mosusu ndoto ya biso. Ya Fifi, yaka nanu, ya Fifi, ya Fifi. Ya Fifi. Yaka, ya Fifi yeyo. Ya Fifi ya mwa mbali. Casting déjà. Ya Fifi. Mwana boni muni ba mama. Namoni. Eh, oyo sawa. Ezaki yo takumaka ba film tout. Ba film aleki. Si carrément tala biso oyebani casting. Otiki biso tokola lelo tolo na se. Biso tozwi na biso ndako na biso tozwi papa biso arejete tozali bato babwakaki. Eza yango rejete te, eza kaka ke batomona mpe bino. Eza te ke na kati ya danse tobenga bino, ozalaka bino moko te. Bosalaka na mosusu bapesi na ye punition. Azotokama, alongola te, abozalika. Mona boni. Nayebi walelo. Aza na raison po ntango azali na Biso totala bino, biso oyo omona totala biso, totala bino, le prince dirire, biso totala bino. Ezali motu mona kaka ezali tono namonaki bondo. Junior aza na Angola, akendaka Suède, Ye azalaki na Ngalfa. Na lokuli na yiba ye mbongo, nakenda nango, abela liboma, akomi. Wana wasika ya kala, nzembo moko boye bayembaka, moyibaka biloko, okei be mbongo na kei, atikali kolela, atikali obela liboma, komolela aikaka mbongo, donc akufi na kombo na. Théâtre wana ebersa biso, ozala logique, biso tokoli na théâtre wana à l'époque naso ebandi mbango okima, je crois ezoleka na TKM, si je me trompe pas, TKM. Nayebi ezoleka na TKM, donc biso to bathéâtre wana topesi biso goût par après osala, tozalaki na idée te un jour tosala, totala presque so ebandi okima, bokoki otala ngo yango wana nzembo. Nasalaki bangu, namimona, namona mpe bololo oyo asalaki kote, natala mpe oyo oyo njukuli ata na retraite, ndenge yumo ayibenga type ake retraite, yaki nzoka nde kokota na ye komona bapasteur nde banosaka na esprit na biso. Yobi ka mbali ake retraite, nzoka nde azwi mwa bebe oyo akene ya kokota nde retraite. Yo bazalaka mobali na yo te, aza mobali bato azuwa. Nga mpe nabete coup d'état. Biso nde ozomona Reine Jolie oyo kosala. Opeti nanga tika tofula. Biso bafilm tokoma yango, osa film mo boye, la Reine Jolie ndenge tobisi ide nini nango, ide ebimaka kaka, ekozanga bondoki te. Ata bi la reine okosa palais royal, reine aza reine wana, place azali na ina. Tozala mama vraiment ya Jolie. En fait, reine moko boye. Bomba histoire. Ana YouTube atala. Wana ndenge ya casting, nga na balka mokolo bango nyonso te. Biso nyonso ya ye te, tokoboya toza baleki, mais yaya sikoyo na kati ya baleki tokoma bamaster, age toza ndenge moko sikoyo. Mame Kolose. Yaka. Moto akala. Aza jikazali na ye. Azali atangisaka, atekaka. Place oyo osala na émission, ye atekaka liboso, aza mpe na dépense. Luka baba ndenge okoma mikate na oteka. Ok, bazotuna makasi, bazotuna. Oyo nde ba ere oyo yaka wana okuta wana bamikate botuneka wana ezoteka mikate. Bosololi na ye, problème te. Soki andimi na obenga. Mpona eloko théâtre lelo, tuna bastratégie nango na ndenge basalela par rapport ya théâtre ya kala lelo, tomotala. Osala bien na place ya bachaîne. Monde ya vitesse. Tozalaka chance na bato baza na posa bajoue kaka, toza na mwa biso ebele te, parce que eloko tokopesa boye te, parce que bokomona na bino fani na fani ose retrouve amona motu na ye. Po bandako ya bato tosalelaka babaye. Soki peut-être oza kojouer na kia, nasali mwa njonjo, nazwi mwa petit, nasali, nazwi mwa petit. Est-ce nakobeta osalaki émission, osala émission esili, nandimi ke mwa différence ozwa, anga nazozwa ngo naopesa. Mais soki naozwa mwa likambo, est ce que nakobanda kolela ye? C'est ça. Baproducteur nde babenga biso, misala eza. Lelo biso tokoma baproducteur ya producteur, mais soki oza kaka Azoyoka bongo, aza producteur bongo. Bato kaka baopportunité kaka so epesami, eza nango bien. Ye totravaka ni ya Fifi ape na chaîne bafungwaki ni Fifi TV, ape na Leke TV ke bafilm déjà daisenga leka jour nde balelo nazala namona bamama, tosola na bango. Déjà fait. Tobanda deya calcul yango. Biso lumière ezalaka nango awa, négative eza na lumière, donc so otourne moko, comprendre ya te place na oleka, baotala, bamona mpe bino, mpona mona na bacommentaire, bato baoréclame bino. Namoni na bacommentaire, bato bao Biso nde base, mais toza bandeko. Tosangani ya biso nde bamisisa. Nazosala baeffort tokoma ke basi bamona bino. Ndako nde batongi boso, fondation te ekoya. C'est ça. Mais so fondation eza ata ndenge. Mosala mabe ebele, biso bathéâtre somo. Eza tard te, tokufi no te, tozala. Basala mboko nyonso baoleka mpe na nzela nga, baya oyo nayebi bango avant nasala mosala théâtre, bayebi nga mpe avant nabima na théâtre. Mwana moke ntango toza. Bayebi nga baya, donc nayebi bango avant naya na. Wana bazala na ngiringiri koto akomi soki okende pa visa, kotali yo na tofai na balabala, ya zolinga lupango, toza na balabala. Na ngai nde olandalanda bino, so namoni bino naza na kampani, batindaka. Lelo naso mokwala te, okomi petit na kati ya bayaya. Collègue, autrement dit. Okomi mpe collègue. Nayebi te, tokutana vraiment lelo. Biso mpe toleli. Namoni oyo, nayoki esengo, nayoki mawa, nayoki kasa kolela, mais Nzambe asimbaka. Tolela lisu te. Kolelo eza likolo esengo. Ezala mpe kaka ngai te, nazalaka na bino, naza na posa bato nyonso. Nyonso boya, toza d'accord. Oyo nyonso boya, alobi oyo. Omoni mpe pasila otali mpe bodixi, abengi yo mpe Belvi, abengi yo, eza opportunité. Yango nde ngai nauti ozwa chance, ozi moto basalaki film ne, abengi ngai, natournaki la patronne na Barcelone, Naomi Barcelone TV, ye babengai nga mpe nasala bien, natournaki, baye kosalanga mpe émission elungu na ndako. Vraiment, grâce na yo Lekichu, tokomozwa mpe baappel mpe ezoya, parce que soki Bato Nzambe asali à travers yo nde, yo nde sikoyo eza bon. Oui, Nzambe autaka likolo boya koya te, po bato baza mpe ebele, po baza mpe na basite na bango, baluka biso te, bazwa mpe biso te. Nzambe asali à travers yo mpo lelo tobeta. Soko bazali na mwana posa, bana na mike baorenye, bazali na ntina na biso, biso bakoko boboke na biso. Ozalaka na posa na bino. En fait, ozala besoin toujours expérience. Bango bakagénéré lokwa toya mibange, danse te ya mundibu, tokobina te po toya mibange, tozala tokobina. Ya Inos bi okanisa mwana ke. Ata Inosa danse nakobina na ngai, bakati biso toyaka na ntanga bawendo, batabulei, bangumba ya badilu te. Artiste akola te, en fait expérience na bino ezalaka besoin, biso nouvelle génération eza naka ke temps epesama ye nanu te komona. Eza baopportunité epesi tocrée. Tomonani et puis bato mosusu baozo. Vraiment, bato bazobenga ya tozala mwa patience. Onga naza ja, bato mosusu balaki nga ja nauti mpo otourne film moko, ezali déjà batournaki, basengi deuxième volume nango ya Fifi, mwasi ya na biso akufa nani, Lisala Ngomba, mwasi mpe omo akoti ya film da Silva. Oui, ya Fifi abengai nga mpe na tourne avocate. Bato bakomona mpe de quoi je suis capable ya kotourne. Natourne mpe avocate na film wana. Apromettre nga mpe film ya sika bakobanda, nayebi te, mais bakobanda. Naza ya casting déjà na Caroline Ikwa TV mpe naza la bienvenue. Babenge nga ja, babike na kotourne. Donc voilà, c'est grâce kani alekaki na Biso mpe tokoleka pasila, tokoleka mpe pa. Déjà message est transféré que la patronne Bellevue akomona. Ate pa Peshanga, tokoleka. Ngai Peshanga na sololai na bakiki azotourne no na ye moko te, azotourne no ya bato, mais so akomi prête mpo na ye moko, akobenga, ayebisa ye nga bebo. Neti boye ovandi boye, esali bien. Neti bino bana komata, bino boza base ya Leketi. Nzambe. Mama na ngai. Chaque film. Aza ya kosambwa. Nayambi na Nzambe likolo. Apambola mpe, donc owumela. Yo mpena, il faut omona nona ntango. Osimba 10 ans, 10 ans na bayini na ye. Abakisela yo, owumela, parce que yo kokende kodécouvrir biso esika toalaki bandone, obimisi biso. Abosana ye biso déjà. Au moins mutu na Facebook azonde namona ko lisusu tokenda wapi, naza na nga. Fois mosusu bakosala kaka sentiment po bamoni oleki, atobenga bango, mais na motema aza te. Omosi olingi opesa motu chance mpe na opportunité, fungola motema, napesa mare bamona ye nde motu tambola, motu aza na chance na ye. Oyo posa kozwa, oyo ozwa, oyo ozwa, ya kozwa. Ntimba na nzuzu kuta kota mokolo moko, moko ntimba kozala nzuzu akozala. Parce que nayebi ke mosusu bakoyima, parce que babenga basila te, moto asilaka te, moto apemaka nde ntango te, oui. Wende kolosai kuta azalaki mobange, mais tala ya koyemba ayo atonga ayo akomela bajeep, abongi, asabela mapango, azongi kobeta baconcert mpe biso tokomi na âge ya te, toza na. Mais nde boza mpe boye, peut-être so nzambe asungi émission tosala, so mama limo mapa amoni, peut-être mpe yango. Mama ya bana ebele. Chance wana te. Biso tofandi ka bona. Yo moko na posa na yo, oyo nde mama omesa biso mabele, bana no bango oyo mama tozolela yo mai na miso, toza na posa na biso, toza loboko. Mama babi aliaka nde na bato boye esani, mama biso mpe toza na posa. Tolia mpe sani moko, towela mpe. Tomela na yo mpe mwa sucré, mama. Loba, eza mwa message mpona loba mwa. Loba, babengaka mama ni mama ni mama. Mama bana ebele. Oyo oza mwana mosusu poso ta nde tovanda, nayebi ke nkombo wana ezolobela, oyebi yango bien, mais nano nazwa grâce te ya kovanda na yo, kolia na yo nano te. Nauti epa bato na yo lokoli Alpha, biso mpe toa na posa mpe ndenge omataka mpe na bandeko mosusu mpe oke na bango boye, okendaka mpe na biso. Neti ngana na mata avion te, so nazwi occasion, neti nga na mata na avion te, so nazwi occasion ya boye. Vraiment, continue na mama na mama. Nde yango wana, donc tozolela kaka biso tu toza bana na yo. Nayebi koza mama ya bana nyonso tu, oboyaka motu te. Biso mpe toa na posa tolia mpe na yo, tovanda mpe na yo, tobeta mpe masolo. Topesana mpe mbote loboko. Topesana mpe mbota liboko. Susi na biso mpe yango wana. Wana mpenza na kovanda mba boye, ntango naosala répertoire boye, natamboli, naleka mpe mama. Lelo na yo soka yango wana, biso bana na yo mpe tozolelo na mai na miso. Kaka mama benga. Mama, mama ni mama, donc eza mama na biso nyonso. Omoni ndenge baoyo nyonso bakendaka kuna mpona bango, bakomona oza mama moko, ozaka privé, ozaka mpona bango, ozaka mpona bango. Do bango baza lokola baza spécial moko boye. Ok, biso baoyo ntango tobandaka mosala ya théâtre oyo, eza na mosusu bazali toki nzembo kaka ebandi générique, baye kovanda baotala to na télévision ba 20 ans yango na mosala oyo, mais totikali tokinga kati, nayebaka te eza vert, eza rouge, toza couleur orange, mais toyebi ke mama na motema malamu oyo oza nango, mama oyo aboti bana, mama akabolaka bana te, mama asangisaka bana nyonso tu. Eza te kozala mama ya ngambu moko, ya ngambu mosusu te. Tolingi ozala mama, toyebi ke oza mama ya motema, oza mama ya bana nyonso tu. Biso baoyo neti ngai Mabanzo oyo touti groupe moko, ngai Mabanzo Lolango, mais ndenge eza wana, mama, totikala komona yo te, tomona yo kaka ndenge tomona ko na télévision. Toza na mposa tomona yo mpe pembeni, tovandi nde toyokaka masolo ndenge osala, mpo bango bazala so ake kuna ale baye kosemisa na masolo e tokendaki pa mama, abengaki biso kutu, tosalaki boye. Mama, toza mpe na mposa biso mpe tokota na molongo wana, tobanda mpe kotanga, tobeta masolo, biso mpe tobeti mpe masolo ke biso mpe tozalaki. Tokendaka. Ah. Malolango, mwa message tocontinue. Nga na koloba ebele te. Mama, oboti biso 10, 5 baobénéficie, 5 toobénéficie te. Eloko nini ezelakisa biso mpe toya bana na yo? Bato moko kaka wana bazolia, soki basi bazwi bango mpe bakaboli ngombe moko 4 personnes, biso tozolia thomson ya matembe, bapesi biso basuper, mais biso tolata benjulukablo ebimi. Toa mpe na posa tolata mpe super mpe euti na maboko noti. Toa mpe na posa tolia mpe mbongo no, mama, mpo oboti mpe biso. Nde oboti bango, yo nde oboti biso, bongo otiki biso kopona nini? Tozosenga sunga biso tolia na yo, totambola na yo, tozala na yo mpe longo. Biso mpe tobeta mpe tolo. Natambolaka na mama, tokendaka na Egoma, natambolaki na mama, tokendaki na mpe Dubai. Nakoyoka mpe esengo na omonake wi mama akabolaka te, aza ya biso nyonso. Okanangi na sengo yango wana. Vraiment, esali bene na biso tosamba nalinga nzembo elusalusala. Bango nde bamemi. Bameli so biloko ya kolia ezali pesa ngai bango lezi. Bango nga nalia koleka bango makasi. Obikomani babengaki mpona olia. Ndoto biola. Atote motu atonda. Ndoto biola mpe ye kaka. Moto biola po amelaka kaze, etunaka ya nini te, mwana mwasi masisa kaze te. Respecte no kiri ya omela na masanga esilaka te. So bakati kiri, ye ntango oyeba komemisa lekecu ngambo ekomaka tokende lukaka nini. Ngai nalingi nanga makambo kolela te, naa na matina mpo yanga na kotika yango na matina oyo aye nanga nde tofandi na nsima, mema biso yo chauffeur, biso tofandi. Bandeko bosombelaka tata kecha pambo yoko, ata kecha pambo osakane na leki. Ata na kechi okosombela so bakechi te, yokanisa akofula biso ata kechi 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 eloko. Tope mikolo na théâtre, mituka nde mituka. Taba ya monene, na monene normal kwa mama ministre moko boye, nakozala mwa libende na nga moko te, nga moko na mema. Biso te bana misala na yo, bana misala. Na ngai ataka akete pambo nga no liboso. Eluza lutala, eluza lutala. Nzembo ezali so ebandika. Bazokima mbango. Nzambe asala asunga, talaka. Nzambe nanga abombelanga lokole na loboko ya mobali. Ekoma so mokende tournage. Abomba lokole na loboko ya mobali mpe namonaka ye nyonso. Ngaka mwa libende ya bwaki nyonso na nsima. Atalaka bamama bazalaki na susi, avandi mobali bandi akendeki, azoya te, so ekomi kaka 21 heure, lokoli lokoli, mama azwi esengo, bandi mama koseka, avc elongwe, tension elongwe. Donc Nzambe mpenza fa kotie na loboko ya mobali, lokoli fa mona Nzambe po alongola bato ebele basusi, alongola maladi na mito ya bato. Donc ye mpenza fa. Mais groupe ezalaka nango. Biloko Batia biso whisky. Posa ya whisky na nani? Ye nde afungoli kaka. Moto abekisa na feti te, mwana efati nga na omelelanga whisky te, papa. Tia biso. Nakoya konguma ya mabolongo. Otyela liboso na ye. Innocent wana nga na secret. Po whisky vraiment. Yebana nzembo wana ta. Eluza lutala. Eluza lutala. Okatela mpela dasi. Ki ki makili. Eyindaka mabe. Ebebaka. Eza bato ya kala so Générique na bango. Ya suka, ya suka te liboso. Papa théâtre yango eyembi na suka mpe yango eclôture bakongo batomata. Omeli, eh? Omeli makasi. Bango bameli moyen te. Yo omeli te? Omeli te ozolala pongi nde. Aza kolala pongi na meli te. Bameli lokola bana mibali me nga bameli te nga naza ya sikri. Tika kobangisa ntango mosusu nani fikaka alinga abekisanga na anniversaire nonga kobanga. Abanga nini yango? Ayoka jodero tati lolongo amelaka te. Ntango obeti deya bato fo oyebaka kaka. Oyo eza ambiance komona kaka ndeko na ngai lekecu kofanda pembeni. Oui, les jeunes Faka namela maula. Aboyi koyamba biso na ba jus ya 500 francs. Deya yambaka. Babi produit yango bien les jeunes producteurs. Les jeunes producteurs. Si, si. En plus ya Boga, baza simple. Si, si. Table oyo yambi yango ya na ye. Abitaki lolango na mwana kolongo abukie. Ma. Mais nazopesa jele jele na mai pembeni ah. Bazwi su whisky babambi. Mpo nakende mabolongo natambola na Yaya malembe na komema te nasomi mpe na mutu nakotambola makolo na se maboko te nakoka totambola bongo so nazali na mwa mutu bayoka ata mosusu Dani Tumba ndako akoya bongo atindeli ata kechi. Ah Dani Tumba kanisela makasi kanisela ata kechi opesa ngo na compte ya kechi ye akofretele ngango ye na vraiment les jeunes producteurs kaka souci na biso. Papa Paul Fiki pour ça maman. Papa Nathalie Filippo kokangela biso motema te loba na papa asunga biso papa Paul Filippo Filipo koma onde na français makasi. Azoki ba français. Et yo FBT agence. FBT agence. Otinga lelo lelo pe mwa pe biloko pe na kopa ekoi. Eyaki obanda obanda oyo biloko nanga batiaki eyaki te o te zala mama semaine wana te. Obi otiaki ocontrole jamais de la vie. Donc soza na kota ningo tina mwa eloko oza na besoin vite fait. Signaleka. Tanga kombo yango mpe kombo. FBT. FBT misala nde. FBT misala nde. Eza likolo. Balobaka na bango te misala nde elobaka place. Nde bato bakosoki mpe na biso tali papa Paul Fikibo na mama Nathalie Fikibo ya Gisèle Tati mama Versace. Gisèle Tati mama Versace. Mama Versace. Gisèle Tati ata mama Versace. Mais nabongi déjà foulard Versace, soutien Versace, enga na bongi Versace, lipapa Versace, ya kati Versace, eloko matoi Versace, enga na bongi ya mutuka Versace, enga na bongi na ngai ye natiki via makolo ye kotelema na bare elingi esila ye kala mingi te lekecu wumela nzambo tobondelaka famona yo wumela. Amona yo wumela. Na bino na ngai oyo sketch na ngai balakai nga naye boye na basere na ngai opase journée mama na ngai eza ya koyina weekend mopie makasi Les jeunes producteurs. Rêve na bango nyonso, rêve ya bajournaliste. Très bien si. Lekecu producteur oyo azofulafula baya na ye bazongaki azosekisa bango. Nzambe abi omwela monelanga mwana mobali oyo. Très bon jeune. Nzambe atamble pambola na ngai papa. Wana biso moto oso omoni yango. Les jeunes producteurs. Po kaka mikolo tokomi na ye tokoyake makambo ekongwani change. Et puis les jeunes producteurs faut mona kaka moto moko bien. Malamu eza kaka malamu otika mboka moko boye. Batanga yo na malamu mpo Nzambe mpe na likolo atango na bolamu. Arlette Mishiku kutu asundolanga kala likolo ya leketu. Lelanga lelanga namonaki epa leketu namonaki nayebi so omoninga epa leketu esali mabe abitika kozalaka soki bomoni nga alersi nganga nakoyebisa ye nazoluka ye. Oyebi ke leketu ntango akiti na Istanbul akutani mpenza na vie nanga Selema ngai mpe petit mpenza ya vie na ye honorable Wilfide Bobili babi engambe de London. To bakutani na bileke tsuso otike biso joli mawa. Honorable Wilfide Bobili ya Londres. Ozwi na ministre biso moko ya biso mpenza toza nsima na yo. Alors ya motu moko bien asola bien nde lekejeune esalisa bato jeune producteur ya kosaka te soki alobi 100 100 200 200 honorable toza na besoin bango lobi. Oui, fille de Bobili yeba déjà que banini bato na bafoi na yo deja ezali ya sire wana kutu komitungisa no te. Lokola poso fa na yo na banjo lolango fa na yo na nga na bafamille na nga na bato ya lupango na bato ya veni na komi na bango toza na nsima na yo. Alobi honorable Wifi de Bopili nde makambo engambe de Londres wana Londres mpenza ya ntango yango wana eya te wakende na 12 heures yakenda kala makasi. Honorable Wifi Wifi de Bopili mwana Londres. Bon, omoi nde toza koya toloba makambo eza sérieux ndenge na aposo boye so na bino vote na soki ndenge tokovote yo motu na ngai ezoza deja na 10 000 personnes. Bon, mais soki ozwi ye 10 000 10 000 10 000, ça fait combien? 40. Esi masolo. Ozwi bato ya feni. Soki bato wana bamoni avotaki boye, mpo ntango biso tooloba boye déjà autant de bato baoyoka biso, bazolanda, parce que toza baéducatrice ya masse. Ah oui. Bazoyoka biso, bakolanda oyo biso tolobi. Alors sikoyo yo bala eza na kana osakana nango kaka. Na Matete tokotia Janine Ngambe, Janine Ngambe na Matete kangi Matete mobimba babituku na combien oyo baza na nsima na ye, mama sociale, donc bato na ye nyonso ONG. Mama bango oyo mama moko amona bango kala baza na mposa bakotakota ndenge aleke twa tosala bango eza kaka charge epa les jeunes. Na kasa kuto tie kwa mise boloke, mise boloke. Ndenge eza bongo, honorable ya biso mpe Wilfrid Bopila akopesa mpe mbongo ya film mpe mpo bango batourne. Apesi na maboko ya jeune producteur. Soki eza mpe na bato balingaka bino, osepelaka na bamama baza awa apeke mwenge biso tozowumela teleke cue baproduit bango bamonana lisusu na Leke TV. Déjà toyambi bino na Vraiment, donc toza mpenza la bienvenue mama na. En tout cas ngai déjà boza la bienvenue na Aïe. Fikaka sisa maloba. Boza la bienvenue na Leke TV. Eza ma donc miroir naloba yango ya mingi ekozala te ya kozwa, mais ntango ozongi na scène, lumière wana moto esala ta bamonana kala makambo ozongi biso vraiment awa eza parce que ngamona sur place awa nayebi oyo ezala awa ba place moko déjà motema moni so place so motema ya nango ezala mpe bien. Bamama na biso nayebi ta bozonga Leke TV, bato mosusu bakomona bino toka babela. La patrona, la patrona. Barcelone, bato ebele ebele bachaine wana mpe bayaya bamama na biso. Artiste asilaka te, biso tolobango tous les jours, un artiste asilaka ne te. Ezalaka kaka mosusu ntango mwa repos, mais so ozongi na activité après mamutu ezonga oyo eza yango te mutu mwa akende non so ozongi zongi kaka na terrain mona mamutu ezongi. To toyabi bino eloko ya kocomprendre ke lelo. Tosangana na ba nouvelle génération ntango mosusu. Eloko bino bocomprendre kaka ke lelo YouTube, ntango mosusu bino botika YouTube te, théâtre ya ba CD, ya ba cassette, mamutu. Lelo YouTube ekoma mpe na mwa mambo na bango. Tosala en fait, voilà, tosala juste mixage entre old school de bato ya kala, ancienne génération na biso, po lelo YouTube mpe eza na batete moko bapréféra, comprendre. Na biso a balinga x, tosangisi na mama. Mama azopesa expérience, mais mwana mpe azoyede yo mpe na biso. Bato bango olinga ye, bino bato bayebi bino, mais ntango mosusu bagénération mosusu oyo ya lelo baoyo baye na série internet bayebi bamama te. Mais ntango mosusu batali mama bajouisse ya kote na mwana mo azopela mikolo oyo. Voilà, c'est ce qui kaka naloba. Plus c'est mieux soit tosala entre génération ya sika na bino baye totala bino trop, tosangana kaka liboki. Mama totie ya kote ya jeune moko, mama apesi expérience, jeune ape lumière ya sika, puis Nzambe asunga po kofula biso. Tokopesa espace, mais basuccès mpo obi Nzambe apesa na chance. Biso mpena toyambi bino, vous êtes la bienvenue na Lege TV. Malgré bakomona na bango biso, bakobenga biso bango biso, mais reconnaissance ekozanga te na mutu oyo asali ke lelo reconnaissance ezala. Po ata bakobenga biso batokende kotourner, mais soki awa film ezali, tokonéglige. Eza base, eza ndako, eza base, eza ndako. Ozo kobengi nga kuna na tournage awa, ekutani kuna, yo ozelanga mokolo mosusu, ngai nabandela na mapoto awa nde esalaki. Omoni meso ekozala soki na saute brusque, mais soki nazongi nsima awa, nakosaute mbala moko na komi ozolanda babi. Mpo osaute, il faut ozonga nsima. Tozonga nsima, tozonga nsima ya teke ntango otika mosala. Mosala oyo ya kobotama, je ne crois pas pene esila. Eza eloko oyo Nzambe atiango na kati ya makila na biso, donc tobotama nango, tokokufa nango. Naye nde moko alokula kendakenda na oyo ye, ata lokulu mosu abimi lelo, ata yo wana olingi ojouer nde lokula, olobi ndenge ye abandaki koloba, okokana na lokulu te. Original ezaka original. Original ya original, pirate eza pirate. Donc lokuli yaka lokuli, yo mpo kozala kaka yo ndenge moko nde tokosala mosala. Ata lolango moko abimi oyo babi poso joue lokwa lolango, poso kojouer lokwa lolango te. Ngai na jouer kaka ngai mpe so babisala makambo poso asalaka, nakoka biloko nakiyake wana ntango omela bashimboto mosu anokoka te. Eyaka ye nda maîtrise yango, ayebi ke so na papier nga bona beti ola. Donc toyebani baje nde moko. Mabanzo so babisala lokola joli te, joli aka joli, mabanzo aka mabanzo. Ye akosala biloko ya bavokate, akosala biloko moko mike, alati bakupe ngana bolata kitete. Omonani deja ozoba ngana oyo kolamba maboko. Super, mundele wana aza wapi? Mundele wana oyo mpena baloba ye aza mofi wana. Olamba fumbwa. Mundele. Nzungu ye tokolamba podi, tobangi basolo ebele na kati. Otoka pena, tozolamba kolamba ko kolamba, okonyokoma na yo te. Bayano bazali, tokolambela yo mpenza na motema kimia. Ya bato mosusu tozolambana bongo, ya yo leki na biso danger, tokolambela biso basepeli. Tosaka mama bato akala te, eloko nzembo oyo etyala mwana ye mamwe mamwe balumana tena tena mamu tena zabidada wakatanga imamu wekuteka mukolo mukolo muchikai muchiwabatengelela mane teleshai mwana we, teleshai mwana we, teleshai mwana we, balumana teleshai mwana we. Polepole, biteketa biteketa, aboma biso, ayoka olitaka bajene. Tokokende te, tokolala wa baboma biso les jeunes primaire ayoka soki ezali ye tokomela, soki esili ye akosomba, soki ezali ye tokomela, soki esili ye akosomba, soki ezali ye akomela, soki esili ye akosomba, soki esili ye akosomba, soki esili ye akosomba, soki ezali ye tokomela, soki esili ye akosomba, soki ezali ye tokomela, soki esili ye akosomba, soki esili ye akosomba, soki ezali ye tokomela, soki esili ye akosomba, soki ezali ye tokomela, soki esili ye akosomba, soki ezali ye esili ye akosomba, soki ezali ye tokomela, soki esili ye akosomba, soki ezali ye tokomela, soki esili ye akosomba. Oye! Mbongo teke lolala. Les jeunes producteurs, oye! Oye! Les jeunes producteurs, oye! Oye! Eza rêve na bango. Mais bakokoma te. Bakokoma te. Ya biso aleki bango. Tozosuka jeto biso. Ya biso aleki bango. Tozobeta tour. Wana obeta tour na Istanbul. Eh, ngai yazo na te. Les jeunes producteurs, bingo. Mindele bazomona eyo Turquie. Akona na Kiti tour. Ah oui. Nzembo na bino wana lokuli yango ekotiaka banda. Eluza lutala. Da, da, da. Eluza lutala. Beni. Eluza lutala. Eluza lutala. Eluza lutala. Eluza yo yeba te. Eluza lutala. Tala telema likolo mama nani oyo. Sakombi telema. Eluza lutala. Mami biso telema. Eluza lutala. Eyindaka mabe. Eluza lutala. Bino bana lokuli ya solo ya 4 heures juste. Oza lola nani yango nde lokole. Lo Moniki de whisky, lolango na ngai olosa kosala boni, olobi nini? Lolango nafukama, nakosukole makolo na mai ya moto. Lolango puse poile, lolango mwasi kitoko, nzela mino, lolango na ngai obomaka ngai yango nakimi ekolo na ye na kaka epai na yo, nakouti libala kuna, bana na sundoli basouffrir. Puse poile, akoli puse poile esili. Na kati yango mpona badérangement. Nalataka maputa ntango azalaka soki ozosali rando, nakota mpanga nalata jupe mokuse na bota abi mabanzo. Ochange. Bilambo eza kobela ndako oyo. Olati jupe. Bilambo ezalaka ngo nayebaka te. Mabanzo, pardon, to cessez le fait. Totya mandoki na se. Mandoki ekitabe ose. Oui, olia. Boza biloko. Nzambe. Servir. Manger, nafungoli déjà pantalon. Ai. Yaya kokende yango. Toke biso telema, toke. Nzambe. En tout cas, oyo eza koboma biso nini? Osamoto lokola balene boye, tokosisango tomoso lokola balene boye. Ekojubanga se yango eleki ya bango. Tala yo moko. Ebabi motu ozwa. Bongo so otie esani. Te, kufa na nzala na oyo nga na kolia malembe malembe ti na motu préféré. J'ai longo ekoki. Nazozwa baingrédient. Yango olia na kati. Na kati. Nakende leta. Olingo double kutu liboso na yo ezalaka. Nakosuka mikoko maya vianza. Atali babengi yo ato te. Afana nani? Ata babengi yo ato te, oza na nsima. Nange na dubleka mama azamoyantuka mpo asa baventure, n'importe quoi. Mama Nzo, kodelo na fufu te. Aya wana pamba. Eh, zela na sona tondi te na. Ya otie ebele mona ebele. Mibale. Ya pipi te. Merci. Pipi yaka. À manger, oh là là. On a raisonné village panda. Okotisa makambo mabele boli. Bon appétit walelo. Merci beaucoup les jeunes producteurs. Rêve na bango. Jeune producteur. Ya mwasi maboko. Kutele bango na basala. Osokoli te. Lobi. Osokola lobi. Tika lobi. Nasimbi. Merci pareillement. Fufu ya semoli. Mama yi fufu e nana nzala e. Ye moto ayebaki ke nga plat préféré na Fufu ya semoli. Ye moto mpe ayebaki plat préféré na nga eza fumbwa. C'est bon. Ya bien sur la Non, rien à petit. Merci beaucoup ma chérie. Merci. Merci Pareillement. pareillement. Bon appétit. Merci. Pareillement. Biso tobongisaka tobongisaka bien. Biso ebongisa te, eza ya kopanzana, ekota nango, eleka nango mpe Chez bien. nous les Babous, on arrange les foufous, hein. On ne peut pas manger comme ça les foufous en désordre. Non. Na biso ya Kongo ozomona nde tokende nango te. Nous, on va quand même. Eleka nango na mongongo wana. Comme ça, lokola baleine. Et vous, c'est bien préparé, hein. Vraiment bien. Ouais, coquette, hein. Ah, bien. Oui. Ozo courant. Ekitisa fufu, hein. Nakoni bango koyeza. Nga nakota na moni. Wana oza bamosi. Ntango mama benda sukola, oleka nango bebe. Ole bien, hein? Très bien. Ole bien, ole bien. Oyo wa mungu wa Nanga mopepe te. Fatigue, hein? Oyo wa seke. Alongola. Ebongo yo longola. Problème. Ndenge nanga joli yo sokola. Jennifer Lopez yo sokola. Nakomi su Jennifer Lopez. Bakozala bayeya bien. Oleki nanga sopelanga mai na lebi nanga posa na lala. Oni ngando. Ah, mpe bachambre eza ebele, bapesi yo chambre. Nano ye mwana wa wana mengi. Ah. Leketio esali nga mabe. Eh, les jeunes producteurs. Esali excès de table lisumu, hein. Olobi nini? Esali nini? Alobi Yesu atikali mopaya. Olobi bongo milengela, olobi bongo tosignale mama moto. Matonga. Tala babundi. Voilà. Des annonces, Voilà. Eh, olé bien, mais. Ah. Lokola baleine. Olemi to na tusu na tomsoni moko baye. Programme, je pense que déjà semaine prochaine, tobengana. Fin du mois déjà pe yango. Fin du mois, fin du mois obandaka moko batournage ebanda. Tozalaka prête, je crois fin du mois, il est le sous fin du mois, fin du mois ya programme eyebaka. Nous avons numéro okobenga mpe toza mosala benga okobenga mpe numéro mosala besoin numéro osala bien. Numéro na ngai baproducteur oyo bokokobenga ngai bato oyo ya mitema malamu oyo Nzambe apamboli bokosunga ngai. Numéro na ngai eza 090 59 24 762 090 59 24 762 762. Bato baza na mposa ya kocontacte Pasi Mapanzo, numero na ngai eza 099 99 41 42 3, donc 049 41 42 3. Yango mpe nasalela WhatsApp. So omoni kobenga ngai te, okomi, nakozala mpe na répondre. Merci na bino nyonso badiaspora tout na bacoin nyonso ya monde bisika nyonso bozali, bato oyo nyonso vraiment bokutisama mpona kosunga bato ba biso. Merci na bino nyonso, Nzambe apambola bino bakisa mwa ebele. Merci na les jeunes producteurs poso ye te mama trop, donc grâce na ye lelo peut-être toza mpe sollicité par-ci par-là. Yango tolingaki kaka toloba bafans na biso nyonso, bafans nyonso olingaka Joli Balelo, kaka nde bosengaki nazongazonga nakotakota, vedi nazongizongi mpenza na kotikoti. Topromettre bino vraiment tolakisa bino de quoi nous sommes capables na mosala oyo toya, mosala oyo toyebela, mosala oyo epesa biso mbongo, eza mosala ya cinéma. Vraiment bokozala jamais déçu, tokopesa bino mpena oyo toyebi. Babi à bientôt, la reine Jolie ezoya, eza matata, eza vraiment matata, tokopesa makambo. Babi pesa makambo ozo eloko, nayebi ke makambo ekopesa biloko ebele. Vraiment merci na bino nyonso, les amis de Jolie wa lelo, basœurs na nga nyonso bosutena nga, bamasa na nga, baleki na nga, bafans tout, sans oublier honorable Wifi de Bopil, pire vie ya Sele Mangaya na kati ya babi mpena na mboka esimi bato mikolo na Turquie. Vraiment balobi pesa makambo ozwa makambo. Sele Mangaya nazalaki pene na Turquie. Ah oui. Na Sele Mangaya tozalaki na ba Gaël Mobutu, tozalaki na bato ebele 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 balimaki ngai na kati ya Istanbul wana, Joël Gouffle, Gaël Mobutu, Belinda Red, bato Deborah la patronne, mama na Girigiri, c'est ça. Istanbul tokoya lisusu soki Nzambe. Sele Mangaya, tokozonga, tokoya mpena toko Istanbul kaka ne vie na Wifi de Bopili, honorable Wifi de Bopili ne alobi tokoya vraiment bapacho mbikai na bamboka yango mpenza. Donc voilà, bozala jamais déçu. Donc voilà, totiki bino bozala toujours branché mpenza donc na Leke TV. Bo baoyo nanu bosabone te, bosabone vraiment massivement, ekosala biso bien. Voilà, biso bajoli balelo toye toimpose mpe tokoti, bafongoli biso porte epa Leketu apeza ndako na biso, tolasa de quoi nous sommes capables. Donc voilà, nous sommes là, nous sommes là vraiment. Merci beaucoup à vous tous, merci. C'est bon, ma numéro déjà passé. Merci, Leke TV. Merci Lekechu, le grand producteur, mwana moke na makambo na ye. Vraiment, merci mingi. Soki tozonga sur scène, je remercie aussi Fini Mouya. Nous bana vraiment yo yebi, je suis de cœur avec vous. Naloba ndenge nini? Ngai mpona kozwa ngai numero na nga eza plus 243 99 58 999 11 na suka, plus 243 99 58 999 11 na suka. Wana nde soki obengi, eza mpe na WhatsApp, okozwa ngai. Donc vraiment merci na badiaspora, bino nyonso tu oyo bozwami na bamboka oyo ya bapaya. Vraiment nayebi te so nakoloba na bino nini. Beba zibeba adrisha motomètre wana perfi ya ntongo aza na kati ya Kin awa mpe na ngamba dison nzenga mambu bambote ebele. Vraiment nalobi susu pesa ntango ya président Ibrahim, mobala mama Charlotte Pigeon Vert, bambote ebele. Nayebi ke bomona biso susu awa, balobi Princesse Jolie nde yango azoprépare. Bokuta balongi wana, bokuta bamabanzo, bokuta bakoso bajoli walelo, toza wana na kati. Mama, merci encore. Soki bino te, biso toza te. Soki bino te, bosalaka biso lelo tozala. Tozalaki barejetés, bato moko boye, donc bazosonge même mpa na bango. Le jeune producteur asonge ke tosala mosala, mais epekisami mpe te na baproducteur mosusu oyo bamoni ke bakoki kotravaille na biso. Toza wana, banimero na biso bandeko bapesi pesi pesi ezali. So bobengi mpona mosala, toza na biso. Ye aza na ye motema mabe te. Toza mpona bino nyonso te, toza mpona motu te. Vraiment merci mingi na ndenge mwa boza attentive na makambo na biso tozosala. Nzambe alola apambola bino. Nayebi ke bino so osungi biso, Nzambe nayebi te soki akokanga place ebimeli, ekozonga ata mosusu fois 10. Donc merci beaucoup. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.